bino nini bakuba me Yesu Masiya Nzambe afumuki mbangu. Oyo atindeli ngai lobi Kabundi Walesa, oyo atindeli ngai ya Madrid ya pi, oyo naza na bapangi soki mili na ndako, oyo na se prepare kitoko na kofrape fort fort. Oye na physiquement boye napesi yo, oye na courage bakombate bazali, oye na kindoki okutana Kabundi Walesa fina file. Ndeko na ngai, lekatati eza fete na fete kobota. Bamilitaire bazobota serieusement. Namoni militaire moko abotaki après 6 mois, 6 mois mosusu ye oyo aboti. Nakatati moko azakola kota na kata tomona bebe azomela na libumu. Merci na Félix Antoine Tshisekedi. Militaire nyonso 1 million 400 000 na franc. Fête eza na ye. Est-ce que bozomona moto ya malamu? Et puis atiki biso te, alobi vita beta na mindele moko soki awuti wapi kuna. Ambiance ezalaki na stade Léopard, Léopard beta na bato oyo bawuti soki wapi. Mikolo oyo bato bazowuta Angola bazobeta na stade, bakomi koya kosentraine na stade. Kozala kidiba te, tokomi pays le plus sollicité du monde, le plus fréquenté. Yo biloko na yo basaleli oyo bazofréquente, botala Unikile, basi bawuti Norvège baye kosala kosokola na piscine, mais yo awa osokolaka na piscine te. Ndeko, tosoutenir Félix, c'est notre frère, c'est notre sang. Numéro 20, numéro 20. Soki okiti na se, otali na kuna numéro 496, Jules Munyere. Ete omoni Jules Munyere te, yo otalaka 496 na kuna crochet. Likambo mangwe Félix Tshisekedi, toyebi papa na ye, papa Etienne Tshisekedi wa Mulu, le grand Mukishi. Mama na bango, mama Marthe Kasalu, laki na ye Christian Tshisekedi na Bobo Tshisekedi, koko na bango na Ngiringiri. Bandeko na ngai, tozala bakongolais authentique, tozozonga retour à l'authenticité, retour à l'authenticité de père et de mère. Kosala erreur te, bakosa yo te. Soki moto apesi yo polo, merci beaucoup, naza na bavitre eza na salite, nakopangusa bapolo. Soki moto aye na mbongo ebele eleki asi, kotika yango te. Swa eza mbongo bayibaki na Mbushima. Ndeko, koloba te ke o sila alobaki tozwa te. Bozwa mbongo wana, me bovote utile. Conscience esala na urne, okozala yo moko, okokolanda yo na nsima. Yo blendela Rwanda, dame yango, melela yango bofort, me okozala kati yo moko, okoyeba nani na kovote mpo mboka oyo ekende liboso, nani alobelaka peuple ko. Sikoyo nakomi na valeur ndenge nini? Sanctionne bango. Kende na ntango okomona bato bazokende porte par porte, kokoko kokoko kokoko, tole évangéliste. Évangéliste ya nani? O te, naza évangéliste, mais naza kote ya Gentini Ngobi. Rumbe rumbe oyo ekoya. Ndeko, ndeko, nazoyebisa bino, tobete bango sanction, sanctionne bango. Tokosanctionne bango na urne, carton rouge, surtout badepute o provinciaux oyo baza na poche yango bi. Surtout ya UDPS. Biso UDPS, papa atikela biso baner solide. Me bango ner pe bazwi bino, batie bino na po lelo. Tala Kinshasa salite, Lualaba ebimi meilleure ville Afrique centrale. Luala, mais Lualaba wana eza mboka. Nous, on a grandi à Lualaba, eza mboka, mais lelo ekomi la ville la plus propre de l'Afrique centrale, Lualaba. Mais soki moto avote Ngobila obie moto avote moto ya Ngobila, eza pasi. Salite boye, ozovote nde sali. Ndeko, soki bovote bato ya Ngobila, tokomata likolo, bafu bangungi bakokoma be. Nasaleli moto campagne ya mabe te. Toza besoin bato bakombola. La vérité reste la vérité. Sikoyo lelo tokotika ye gouvernorat ezotonda mai. Maintenant ere tokotika Ngobi si mai ekokota ntina escalier kuna likolo, miroir de l'hôtel de ville. Naye kokritike mutu te. Oyo asali malamu, tokopesa ye bafleur lokola papa Mboso. Yaya, toboyi tribalisme. Soki omoni député ya Mboso, vote ye. Ya Samuel Tanda oyo kaluka ekomi lokola poto, vote ye. Soki omoni badéputé ya Gilwa Ndombo oyo, vote bango. Soki omoni Jean Pierre Bemba Gombo, vote bango. Toza besoin torafale majorité ya bacongolais ya UDPS, mais ya bacongolais de père de ata baza neti na funa, il faut tobima tous. Mais ngai il faut nabima troisième mpona tia bango molunge na katikati, ata deuxième eza bongo te. Nakozala te premier. Amise, Amise aza PCA. Mbongo bazozwa kuna nde yango bazopesa bato, mais Jila aza na eloko te. Mais succès ekosaka na Jekobeya oyo amoni Jekobeya na Mumbele, Mumbele nyonso na nzela. Botala bafilme eza wana, bazolanda moto babengi ke bavoyu bakoyi, mais population na bamama. Jekobeya ye wana alembi, alembi, mais bato balobi tokopesa ye pouvoir parce batikaki biso, biso babroué, abandonné dans la rue. Abandonné dans la rue. Maintenant c'est nous. Balobi ke biso totanga te na baministère, totikeli bino na bacommune, totikeli bino babourgmestre, totikeli bino. Lelo bourgmestre nini azosala mosala? Bacroise les bras. Sili Munyere, bourgmestre Bandalungu, Bandalungu ezala salite ndenge wana. Sininga mokolo kozwa bakombate, bokombola na frère mwaka ya ngai mpo na lokumu ya Fati be. Sikoyo bozotiela biso babourgmestre baza na obédience na biso te, mais bomamiki ye kaka cachet ya UDPS. Tiko tala, bato bakobela libomo na bandako na bango na makambo oyo na zolo. Yo ozwi tepelali, ozwi bourgmestre moko awuti soki Angola, apesi yo mbongo, alors momiki cachet ya UDPS etikala alingi bongo te. Notre humble Bopona bato babundaki ya solo na vision ya Tshisekedi wa Mulumba, oyo babundaki kaka na 40 kara, bato bayebi souci ya peuple. Lelo omoni nde babeti bango kao. Tchatcho Mbala komi kotina Gile, section ezalaka wapi? Selile ezalaka wapi? Tchatcho Mbala na bakati ya UDPS akomi kolata na badrapeau na kingo koleka na Gile. Keba na logo na biso. Ye bino nyonso boyebi Tchatcho Mbala, le grand diamantifère. Lelo akomi ndenge nini na kati ya UDPS na badrapeau ebele na bacachet nyonso wana? Bozozwa mbongo na profit ya bana na bino, mais biso toyebisi bino ke toza Etienne Tshisekedi wa Mulu. Ngai bakangi nga mille fois, bato bayebi mille fois bakomi kokende na ngai na kali fungola, babi otika minere wana, kende. Tolembi minere. Nzoka nazalaki mokolo. Beta maboko. Sikoyo bato oyo bauti Etats-Unis aye shawarma leo sharma aye sikoyo awa oyo na ye moyero kopesa ye voi na yo se azongi na ye na Etats-Unis chaque parce que bana na ye baza na Etats-Unis bon chaque congé olie ye na banda yaki na ye Etats-Unis mais Gilles Munyere congé boye parlementaire nazongi na baparlement de tobandi mosala na bi bango wana baza na bandako Lumba lumba! Oyo ekoya. Tala badepute oyo bino bozolinga bapona babatami na bandako tokobima te bapoison eleki eske si azobana tala si parce que omoni si azobana mokolo inde apesa bangaka parce que nayebi ke bango nyonso bazocontourne ngai baza de pere de protection divine lobi nazalaki na kabundu alesa nzambe wa bishima lobi na 14 heures nazalaki kabundu alesa apesi ngai liboko alobi oza maboko pembe otikala koboma atali ngai nzambe wani nzambe akiti na santire nga moko nazolenga na kati ya biro alobi yo okole okoleka alobi ti ma touche ti ma touche pouvoir oyo pouvoir oyo avec jésus christ beta Matière na mikolo biboye toza na kati ya territoire tozokende malembe tobatela base base oyo ekosala bino le panier circula soki yo na premier mandat ozwaki te deuxième mandat okozwa dit amen est-ce que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebisi ba ministre conseil des ministres oyo eza ya suka bokende na babase bokende kosensibilize babase mpo retour tozwa bacombatant averti bokota na misala lelo baretraite 1200 personnes na onatra maintenant il faut 1200 places vides mais pourquoi pas prendre les combattants mais gloire à dieu nayoki bazwi ndeko na ngai arma mayamba ah, directeur de division arma mayamba bazwi administrateur jise mwamba président parlement obeta maboko lelo bazwi président président eric conseiller lelo bazwi nani ete président wa 10e ri jedone mulumba dg ya kobilo ba carburant beta maboko nazosenga nakende na dg nazokende atielanga ba carburant na mituka na ngai ndeko lelo mukwa ntombolo mwa mai wakaninga le grand mukisintu akokita na pompage bana pompage bana pompage lumbe lumbe ekoya lelo na 11 heures juste lelo na 11 heures juste tozokata riban ya pompage ti pe beton na be beton na be nzela kitoko bamituka mosusu ezokendaka sangula ebanda kokita mbala moko pompage eza esengo te na nzela azolana ndeko merci na bana congo bana congo boza utile boza necessaire lobi na butu babengi ngai balobi jilo tolandaka yo yo nde papa na biso tosepeli makasi parce que opesaki biso leson moko na leson wana tosaleli yango leson nini nalobaki mukwege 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 aye na politike ye aza docteur il est le réparateur il est le docteur très efficace réparation maintenant tekokoloba mingi te. Tolobaka il est le docteur. Le docteur. Le, le, le gynécologue. Des états. Les, Mukwege. Oui, ngai. Eza gynécologue spécialiste de Afghanistan, de Israël. Ye azalaka place bitumba eza. Ye akendaka place bitumba eza. Mukwege. De l'Ukraine. Le docteur de l'Ukraine. De Jérusalem. D'Afghanistan. Mukwege. Hamas. Place nyonso bitumba ezalaka docteur na bango Mukwege. Lelo na Palestine bazoluka Mukwege. Champion na Liban Mukwege. Place nyonso baarabie saoudite bazalaka bazofrappe Mukwege. Na Soudan Mukwege. Bato nyonso baleli place nyonso bitumba ezali Mukwege fo azala. Yango tolobi Mukwege ayawa na notion ya deux genres. Yo otanga na classe, il y a combien de sortes de genres? Deux sortes de genres. Genre masculin, genre féminin. Tosuki wana. Mais Mukwege ayeli biso genre féminin féminin. Non, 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 non. Genre masculin masculin. C'est-à-dire, il veut nous dire ceci, que Jules va marier le monsieur ici. Oh! Oui. Eza kindoki te. Kimulojane. Biso, biso ba Congolais tokondima te na bala nga munga mobali na bala mobali. Biloko wana phase phase, ça ne tire pas. Négatif, positif, ça tire. Ça tire. Négatif, positif, ça tire. Positif, positif, ça ne tire pas. Eza bongo te. Sikoyo lelo ngai nakende kobala mobali, nakokende na ye wa na mobali oyo nde kosolola na bilamba esali ndenge ezalaka te. Nzambe alobi, moi, loin, l'homme ne peut pas vivre seul. Je lui enverrai une femme qui va répondre au nom de Walikale, de Kingasa, Kisangani, le Kimbo moi. Multipliez-vous. Et puis Nzambe abakisi, multipliez-vous, soyez féconds. C'est la terre. Sikoyo je vais féconder où? Qui? Chez le mo, chez le qui? Le mal, mal. Soki wana. Mal, mal. Toza besoin ba chéri ya boye. Chéri besoin. Lumba, lumba. Ah, oyo ekoya. Ah, oyo ekoya. Ah, oyo ekoya. Ndeko na ngai, makambo oyo nazoloba, nazoloba nga moko te, bamibali nyonso bayebi. Ata ozosala semblant, biso nyonso toyebi. Na nakuta papa moko na terrain municipal, amemi mwana 12 ans. Papa, qu'est-ce que tu fais? Limbisanga petit, ewo koko na yo memi nazoyoka bien parce que koko avandeli. Anduli Kizenga aumelaki mpo na nini? Ifale kufa, mais aumelaki bastress parce que bayelaki ye badanseuse ya Kofi, balati sikoyo baminisi bahawa. Soki awuti 13 heures na mosala, bafandisi ye na kiti liboso. Kizenga meyonga tala bapeto, tala Kizenga. Viva beso, viva! Basheri batikaka balongola biso bastre, balongola biso bastre na yango. Tolobi boye, papa Peter Kazadi, ministre intérieur, nayoki alobi balongola bafiche nyonso parce que tozolance campagne. Lelo papa Peter Kazadi na ministre ya défense bavandaki place moko, ils ont collaboré comment attaquer les kulu. Bato bazalaki samedi na Bandali, bamonaki la police ya solo bazokima. Yo kuluna, tozalaki na yo kuluna, okola basali banzambo ya kito, mais bakuluna bango moko na mosika balobi te, awa tokoresiste lisusu te. Siko lelo bazokabola bango na baquartier. Zala mayele. Bazokabola bango lelo na basociate na FARDC. Tutakumba. Kuluna bozomona bokomona nga lisusu les pharisiens, les scribes bazokende kunanga. D'ailleurs, je vous informe, kimia ekoti na Est, banakimbi mambo ya kwangu weke manduki ti chini. Eddy Kapend na Lubumbashi, bato nyonso bandimi ye mokubwa na ku akomi kotambola partout, atiaki première bord na ye, atie couvre feu, atie couvre feu, akangi tous les faux soldats oyo bazali na katakata, atie bango na se. Alobi na bandi mosala, alobi nasi nakufaki kala, basi bakundaki ngai, mais Fatshi Beto asekwisi ngai de père et de mère. Panza biloko. La reconnaissance. Lelo lelo nazoyebisa bino ndeko na ngai, lokola Félix asokoli Eddy Kapend, asalaki na ye mabe te, bakoselaki ye ke ye moto abomaki, mais famille oyo oyo ya kosomba wana bakimi, baza lisusu na Lubumbashi te. Famille oyo trois personnes, moko abotami na Ankoro, moko na Manono, bapasta moko le 17 juillet, moko le 4 juin, simbulo jean, moko na Manono, moko na Ngorokoro, deux hôpital différent. Ate toza bandoki, balobi biso nde bandoki na Kinshasa. Université bakosi na bino. Peter Kazad aujourd'hui va détruire les Fiji. Bakandida bazolela, bakomi kaka soko te bâche na ntongo bakati. Eza bato oyo bakandida non sans conviction ni idéal. Heure toyebisaki bango to préparer élection, bango bazoloba te élection eza te, bango bazoloba dialogue. Lelo bango na mbangu na Afrique du Sud, bino bolobaki ke élection wana fichier eza mabe, Afrique du Sud bakoki koloba nini? Yango omoni Fayulu alobi na kokende te, boza na candidat ya bino na poche Moïse, mais ngai naza de père et de mère. Omoni ke bamoni ke ye azalaki de père et de mère te, po Fayulu alobi ngai nde de père et de mère, bakomi kowele. Sikoyo bino entre Moïse na Fayulu bokopona nani? Mpo na ngai, moi bien Fayulu, mais oyo oyo mundele yango balobi ke tokosala contradictoire na télévision, akoloba na monoko nini? Nani? Moïse aza ndenge moko na Kabila. Kabila 2 ans, 3 ans atikaka koloba te, parce que ayebi koloba. Bato nyonso wana balobaka kaka mabe. Oyo alandaki musicien oyo na télévision, musicien oyo oyo alobaka maboko milai, Innocent nde natangi butu te, bolanda Innocent azalaki na top soki parlons-y fara fara na journaliste, koloba boy ayebi koloba te, na moto na ngai azoloba nini, kaka kaka nani Innocent oyo. C'est-à-dire, mais koyemba azoyemba kitoko, mais koloba bo conversation nde tozoloba boye ayebi na ye te. Eza ndenge na ba bayebi na bango koloba te. Kabila boyebi bien, atali 30 ans, awuti na epa Fatasisi, président Égypte, bayambi première diplomatie na ye, bayambi ye na Égypte epa Fatasisi, batuni ye: "Bonjour monsieur, bonjour, qu'est-ce que vous êtes venu faire ici?" "Je suis venu pour souder la relation bilatérale. La relation bilatérale doit être soudée." Fatasisi alobi: "Nazoyoka bien te, zela nabengela yo protocole." Babengi protocole ya mwasi: "Yoka makambo tata wazolo." Protocole mama: "Oui papa." Je suis venu pour souder la relation bilatérale. La relation bilatérale doit être soudée. Mwana mwasi alobi te, aza soudeur ya Congo. Tel soudeur ya Congo, tel na ba président oyo boza Echina Rambo. Atiki mandefu muntu azongi nde azalaki campagnard. Yo ozokumisa tala bra, tala bra. Aleki na changu. Nzoka azangi mbongo ya gilette. Peter Kazadi aujourd'hui, on a détruit les fichiers des candidats, pas des candidats sans condition ni idéal. Tozo senga, ba sécuriser ba candidats. Parce que campagne eza mukuu, mukuwa. Quand campagne eza mukuu, mukuwa. C'est-à-dire avant okita. Kita na ba combattant verti. Therese ezala bien préparé. Yango nayebisi ba sécurité na ngai. Mikolo bozo ba bati bo banda kobeta mako. Force tranquille boza. Chaque tongo wale. Po tozokende na bitu. Nazostabilise na bango kuna mibale. Force tranquille. Po préparer sécurité. Na ntongo boye bozokima bozosala kaka boye po masolo ezobanda samedi oyo atata soki obuki motu machware pati ayebi biso mpe tokobuka te oyo akoprovoke bi biso parce que bapreparaki élection te bango baprépare bitu mais biso tobandi depuis janvier na fondation gile munyere gile munyere abandi depuis janvier nakaboli maputa plus de 20 20 sièges 3 fois 3 fois c'est-à-dire na campagne boye quatrième fois mama wana soki oya kobeta mbata katuka ngai kaka jili munyere na kuna nous allons choisir les combattants avertis na mwamba bosoutenir bato oyo boyebi nakotanga nakotanga quelques député soki natangi yo te benga ngai na mwamba eh, toza na augustin kabuya tshilumbu mpo na nini toza na ayebi biso soki batieli biso motu moko awuti poto tokoyeba ye te ata nde tozolinga kaka ya longo alongo maintenant soki batieli yo mopai akoyeba ndenge akoyeba bato bauti états-unis akoyeba bato bauti belgique na mabe na ye botika ye ayebi biso po soki nazwi appareil awa nabeki kabuya augustin ata kopesa ngai eloko yokoyo oui monsieur gilles est ce que tu sais que tu, tu as combattu guerre à 40 45 oui monsieur. Qu'est-ce que vous voulez que je fasse pour toi? Donne-moi le tune pour le campa. Quand même, tokosolola yoki ke si azoluka ti mpo na campagne ata aza na mbongo te akobimisa oyo aye na poche petit kendo buru obunda un jour okobatela bana na nga mpo ezalaka réciproque lelo okomi oyo augustin kabuya aza secrétaire général lobi akomi jules munyeri biso mpe tokodo epuis soki nakomi secrétaire général na bandi na parlement na ngai entourage epuis nde tokei na dixième nde tokei na bic rouge nga mpe nakotika nano basectionnaire na bandi ya bacombattant averti oyo batelemaki likolo likolo moto nyonso abandaka na jérusalem eza bongo te fondation na yango tolobi boye Garçon oyo abomaki moninga na ye na bandal condamné à mort na molar condamné à mort na bangulu ndeko na ngai tala biso toza bakongole tolingaka makila etanga te so tomoni ata moto wakati awa omona moto somo nous sommes des ba Il y a une différence qui existe entre le bantou et le nilotique. Le bantou ne mange pas les hommes. Yo bapesa moto odame ye okokoka te mais soki bapesi kabila moto odame ye akobanda na matoi akobanda na matoi iko kitoko matoi iko kitoko sobakitu tongeze nani pilipili na mungu na ntumbi tukulie mato matoi tukulie mashiki mashikiyo basi viva mais yo Soki bapesi yo moto okolia ye te. Ata soki balobi ke kende olala na cimetière ya Gombe, osombi lupangu kuna okolala te. Okozala kaka soki omoni cimetière okimi. Obanda kolota bandoto ya mabe. Mes chers amis, mes chers frères, boyebisa ba président nyonso parlement debout. Nous sommes invités. Yo nde moto ozalaka na bango. Ata nga tozokutana te, mais nazalaka na interlocuteur na nga direct ba ba président nyo. Baya epa na ngai. Babengi biso mercredi na 16h. Par honorable président parlementaire ya Gombe, ya cellule ya Go, sectionnaire ya Go. Ayebisi nga Jules, malgré oza candidat, mais je vais travailler avec le président parlement de eza mosala te. Soki baye te na kocreye baprésident toke tozwi ti toyebi toyebi baje nyonso wana soki baye te bazosala te na creye président président nga moko ayebi ke jile acreyaka te baprésident toke tozwi ti baprésident kuyela komona bamama bamama président. Ok, nalingi na cité eza baza maka nalobi boye babengi biso mercredi na 16 heures cinto ezali epuis semaine oyo peut-être lobi okomona Augustin Kabuya konyata makolo na yo parce que semaine oyo akosala tour tokoyamba ye kito en tant que notre secrétaire qui gère au quotidien. Alobi nazobanda batour de contrôle mosolo na biso pour citer mokwa ntombolo mwa mai okani ndelegra mokisa asali ebele bolamu aleki ebe etikali moke na kosala sitting na kofunda epa mama Marthe Kasal nakoyebisa mwana na yo bolamu eleki ebe mpo na nini maternité yo butu ozolalisa mwasi na yo te butu tika ye alala siko bafuti loko maternité tilomboye mwasi aboyi mwana abimi ofe eske ezali kitoko te papa Tilombo ye ndeko ya papa Tilombo mwasi atungisi mwasi na ye butubutu ye sikoyo awa bafuteli yo tala Tilombo mokolo boyaka sikoyo afuteli ye eske eza mabe ndeko na ngai na kati eza fete na fete kobota bamilitaire bazobota serieusement namoni militaire moko abotaki après 6 mois 6 mois mosusu ye oyo aboti nakati moko azobela nakati na kati tomona bebe azomela na libumu ezobita récupéré merci na Félix Antoine Tshisekedi militaire nyonso 1 million 400 000 na franc feti ese na ye biloko eske bozomona moto ya malamu epuis atiki biso te alobi vita beta na mindele moko soki bawuti wapi kuna ambiance ezalaki na stade Léopard Léopard beta na bato oyo bawuti soki wapi ye mikolo oyo bato bazowuta Angola bazobeta na stade bakomi koya kosentraine na stade kozala kidiba te tokomi pays le plus sollicité du monde, le plus fréquenté. Yo biloko na yo basaleli yo bazofréquente botala unikile basi bawuti Norvège baye kosala bakosokola na piscine mais yo awa osokolaka na piscine te. Ndeko to soutenir Félix, c'est notre frère, c'est notre sang. Numéro 20, numéro 20. Soki okiti na se otali na kuna numéro 496. Jules Munye Munyere. Ata omoni Jules Munyere te, yo otalaka 496 na Funa crochet. Soki oke na Mwamba, otali Jekoko Mulumba crochet. Otali Augustin Kabuya crochet. Otali Jacobe crochet. Nasuki wana. Soki oke na Lukunga, omoni Samba Kalambayi, mama Samba Kalambayi ma Antoinette yaya Samba Kalambayi alobi tindela nga video bo filme nga tobwaka ye tokomi na ta ya sadaka tolobi boye oyo oyo asaleli biso fédération permanente na wuleri en face ya ya Kabinda na plein victoire fédération na biso eza wana samba samba kalamba nzambe apambola ye makasi ebele batika kosomba lupango te lupango oyo asombi yango na 500 000 dollars eza mbongo na ye fola lesa ata bandeko na ye asali to ya idp soki omoni raymond zei oyo asali panneau solaire na lufu mobimba courant ezopela lufu mobimba Raymond Nzey Rocher d'ailleurs baoyo natangi te bobenga nga mpo natangaka bino po plene oyo ezoyinda bobenga ngai rapide ra rapide numero na ngai kaka eza 081 57 24 609 bato babenga lobi ebele tozomona yo te signale peut-être lobi bazotuna mbongo nakende kozwa busolo na politike balobi tozoluka kote ya kotindela yo mbongo sikoyo bakamera oyo bozofrene ngai mpo na nini mbongo tokokabola na bino eza bongo te kaka na campagne tomoni bamosusu jile te nasali bino nini bakuba me yesu masiya nzambe afumuki mbangu oyo atindeli ngai lobi kabundi walesi oyo atindeli ngai ya madu japi oyo naza na bapani soki mile na ndako oyo na se prepare kitoko na kofrape fort fort oye na physiquement boye napesi yo oye na courage bakombate bazali oye na kindoki okutanaka bundu wale fina file lumbe lumbe.